mafuta yango oyo ba produit yango oyo produit naturel pakola mafuta oyo nzoto esala yo elengi bomoni na tieli bino na bendeli bino bomona ba biloko batia na kati wana beurre de karité mafuta ya elongi na nzoto pe suki bopakola po bokoma na nzoto lisi et que il faut que tu aka mafuta éclaircissant bandeko bo batela poso na ba âge moko bo il faut que batela ka poso bomona ba cancer de peau wane utaka pona ko pakola bo tiaka ba biloko naturel oeza vraiment biloko naturel eza na kati ba ingrédients yonso ya produit eza na kati eza naturel bosomba ba mama bokomone ko changer bino ba poso so oza na problème ya peau zwa mafuta ezosala nyonso esala suki esala corps ezosala vraiment kitoko na kosi bino te bomeka nga na tiaka ngo dona beleli bino po bosomba ngo ezosala suki balobi l'huile de soya makambo eze ebele na kati awa do balobi visage corps et cheveux et puis bino mo bomoni bakomi biloko na kati bomoni bomeka bamekaka botika na ba hydroquinone donc o alingi mafuta oyo bokomande bobenganga ou bokomelanga whatsapp boyebi ke nga na yambaka telefone te tia voice na yo koma message na yo soki oza intéressé koma message et puis nazotinda ngo partout bako expédier partout bazo expédier yango donc voilà ba mama ba papa bandeko vraiment c'est ezosala top na nzoto ezosala lisi ezolongola kimobange ezolongola ba yimi na kati ya nzoto elongi fo ezalaka na ba bouton te ezolongola ba bouton ezotie elongi sai corps sai voilà bomeka nga na meki yango déjà c'est bon nga na tiaka produit éclaircissant te na tiaka nyonso na tiaka na nzoto nanga ezala Nivea ezala mixa bébé ezala mafuta ba bébé nga na tiaka tout mais oyo depuis na vandi na o na kangami na oyo balobi kangama meka o kangama mafuta balobi meka o kangama bomona ndeni esala nzoto na bino otie pe moi sérum na yo. Donc voilà, ezana l'huile oyo moni bakomi ba ingrédients bakomi balakisi nyonso awa okozala na problème te so oza na problème à peau o peau sèche peau abîmée awe kobongisa yo poso voilà oyo aza na besoin mafuta bobenga Mère Fashion bokomande et puis bokomande pe bilamba na mafuta na bilamba bientôt na osala bino ba vidéo ya bakabelo bakabelo eza na nzela na kosala bino ba vidéo ya kabelo awa mafuta bilamba bokomande ba mama boyoka soni te bokomande ba prix eza na kati soko komelinga otindelinga voice na oyebiso ba prix. Donc voilà tokutana na commande. Bye bye.